na parquet ezalaki na accident moko esalamaki wa incendie na pasteur Kayimbi Sébastien. Alors procureur atinaki ngai pona kukakuya kusala enquête. Kusala sala kinga enquête. Alors batei ngai ke landa njila oyo tika masanga tika biloko wana yonso tokola yo kusalisa enquête na lingomba na biso. Abi merci papa pasteur. Le nazongaki na mkola yenga nde na yaki kubode na bondelaki na yiku yoka mutona ngai dongo lokola trouble ekoti ngai nazomi yeba lisusu te nazali wa leba ya kopesa nga mbote na bandi kukita après na monike non njila kulanda yango nazalaki na ngai païen nazalaki mundima catholique te protestant te nazalaki vrai païen nde na koti. Alors papa Simon Kimbangu Tiangani oyo balakaki na 51 yeyo azali ko sala kati na biso lelo na kondima na biso na mateyo yo biso tozwaki nde ye aye ko kuevre pona ko continuer b'action yo mama Mwilu asalaki kati na lingomba na tango wana bazako benga ba petit bandi ngai nazalaki parmi ba bandi ya quartier biso nde tozalaki kosala ba trouble na kati ya quartier. Même en 1976, tango papa Diangenda yaki pour la première fois na bulungu baoyo bazalaki ko tiamu bulu kuna libanda nde ngai nazalaki parmi bango bato yo ye alakaki ete botika babandi wana baya epai na ngai na solola na bango e yaki biso na kati ko solola na papa Diangenda aprometaki biso ete na kati ya babandi oyo misatu bazali ba pasteur na ngai na kati ya ba pasteur yango misatu ngai nazali na kati ndere bazako uta ba pays na bango bazo ya mbangu na nkamba pona kozwa mabele ya nkamba pona kozwa mai ya nkamba ekende kosunga bango na minyoko nyonso bazana ngo to na bapasi nyonso oyo bango bazana ngo me mutu mwindo oyo azali ya 0 metre na nkamba ti lelo aza na kati ya discussion ti lelo akangami na distraction ti lelo misu na ye eza komona te batongaki masuwa no batongaki masuwa ye moko te batongaki masuwa na bato mosusu bato ya mbongo ntango basilisaki kotonga masuwa mbula yaki nango te nzambe anokisaki na ye mbula te bato bamoni ondire no wakosi bango ewumelaki masuwa etikalaka na likolo kuna na esobe me mutu akosi biso mpo na nini bakomisaki masuwa wana lokola toilette na bango mutu nyonso alingi kosuba ake na masuwa asubi oyo azali koleka ayoki posa ya kaka ake kuna na kati asumbi epesaki pasi me no alelaki epai ya nzambe yawe nzambe na ngai kondima ya batu ekufi balobi nalekisi bango tango ya pamba balobi ngai nakosi bango batie bambongo na bango mpona kotonga masuwa mbula yango ebetaka te nazwi soni nzambe na ngai kopesa nga soni te nasepeli ete bilaka ekokana yawe azongiselaki ete komona pasi te kobanga na yo te nakotinda maladi kati na mokili maladi wana ekotobola bango nzoto ekobimisa bango makwanzi kasi kisi oyo ekosilisa yango ezali masuba oyo bango bazalaki kosuba kuna ezali banyei oyo bango bazalaki kosumba kuna na kati ya masuwa wana tundimake papa Simon Kimbangu kiangani azali nzambe mulimo mosantu parce que abaloli libanga oyo ikumi mundimi ya solo même na nzila maya banaki kende soka akumi kona basi bazotoka maya apanzi bango ale bapanzani oh mwana papa saka kuna mwana na yo asali mubulu mais lelo akomi kotia bon confirmation nanga na lubi nzambe azongisi awa poko lobake kende kotia batuke nzambe asali kaka nzambe ngai na komi pasteur na bulungu
atindi yo zai mubulu kende koteya bato ya mubulu lokola baza bato ya mubulu yo zai mubulu komi mutama ya solo kende koteya bango eloko na confirmer que c'est vrai nzambe tata Simoki Mbangu azali nzambe ya solo na ntango akala soki Joseph akendeki komonana na Egypte ezalaki na nzela ya kolona mpe kobokola akomaki mokonzi monene kuna nde abikisaki libota na ye elelo mpe lisusu ye mpe alaki na biso ete likambo yango ekokweya lisusu na etape na biso alors tozala distraite tolona tobokola oyo nyonso bapapa balongo na biso ntango ekoki biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko misala keke nyonso komona yo ekoyema mwana biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota bazwa makambo mingi ya babepo na biso bato moyindo kasi ntango ekoya bakosepela na biso kaka santan ekomota makambo elele esengo mingi na libota ya nzambe bandimi ya nkolo bana ya tata nzambe nkolo espetata molimo santu peuple de Dieu peuple africain bino nyonso bozwami na mokili mobimba butu moi bokozwaka libaku ya kolanda biso na kati ya chaîne na biso Menga Makimbangu télévision au travers émission oyo tolobela mama mulu nde na tina ya kopesa tata Simoki Mbangu kiangani maboko na tina ya ko accompagner œuvre tata mokonzi ya bule ngai na yo kibangisi tokotambola na mokili mobimba ndakisa na 21 tango tata Simoki Mbangu atitakandaki ba jeune bakende kotanga po ete avenir eza lobi nde yango na mokumba oyo biso bandeko na bino tozwi na mokolo molelo ya Menga Makimbangu télévision na nzela ya Montfalone tozomi awa na kati ya territoire ya Bulungu na kati ya Grand Kwilu elongo na ba responsable moko responsable ya Lingomba ya yamba tata molimo santo awa na Bulungu pe moko doyen na kati ya yamba tata molimo santo pe na kati ya territoire ya Bulungu elongo na bino bandeko balandi Menga Makimbangu télévision toyeyi liboso na bino pona ko lakisa bino mabomba mina cadre ya émission na biso tolobela maman mwilo kasi tokokende bongo te sans pour autant to découvrir bae oyo maman fala na yambi na plateau na e soki bazali dani na loboko na ngai ya mwasi nazali na révérend pasteur des territoires a se présenter na molai ya singa pe na loboko na ngai ya mobali nazali na doyen ya territoire ya Bulungu elongo na bino bandeko balandi ya Menga Makimbangu télévision to découvrir ya bango elongo kasi yambo ete okota na masolo oyo poete okabola boyebi ya mingi sala geste d'amour oyo s'abonner panza sango oyo komela mokoto mibale oyo bazali nanu na kidi bananu basoli kamba tata nzambe te na nzela ya partage na yo oko te ya mokoto mibale ekozala malamu mpona lobiko ya molimo na yo bambuta kiambote kieno voilà biso bandeko na bino ya Menga Makimbangu télévision elongo na délégation monene ya akodi tozwami awa butu ya mibale yango tokolala awa na mboka ya Bulungu esika toyeto pesi bino merci pamba te accueil et alaki malamu pe bongo na bongo nde yango ne sepelisaki biso to yamba bino na kati ya plateau na biso ya Menga Makimbangu télévision po ete to kwa kosola to kwa kokabola makambo etali masolo ya bana na nzambe ya liboso ete to kota na mozindo ya masolo to kosenga na bino poko kota la caméra bo se présenter po ete mokili mobimba o bayambi biso na bandako bayeba nani wana maman fala na yambi na kati na plateau na ye. Oui, merci beaucoup, maman journaliste. Na kombo tata mwana mpe molimo santo. Ngai kombo nanga révérend Mpasi Kusukisa. Nazali pasteur de territoire awa na territoire ya Bulungu. Nde na pesemeli bokonzi ya kotambwisa territoire oyo ezali composé na 10 secteurs plus 4 cités. Ndengai mutu nazali kotala ya Matondo mingi révérend tokozongela bino sima tozongi na ngambo na bino papa bokosala lolenge papa révérend pasteur de territoire tikosala présentation. Merci maman journaliste ngande papa Mwasa ici au Rigobert catéchiste fonction président ya Paki ya territoire ya Bulongo nde na pesio merci natalaka ndenge papa pasteur alobi
ba secteur wana ndenge alobi na ba cité côté ya batata yonso bazali kaka na maboko na ngai nde napesaka ye rapport mayezoleka mpona apaki matondo mingi wana ezali détermination attachement ya bana tata nzambe bana tata Simon Kimbongo Kiangani na message ezali ko lancer butu moi ete bonzoto ezala moke molimo ezala ebeli to accompagner evane po tata ko kusabilaka ngai na photos ya conscience ya mosala oto ezali ko sala na ba bisika ba pesi bisoto yo kindenge batata na biso basili ko se présenter na molai ya singa papa pona plus de connaissances to koki ko yeba papa pasteur ya territoire ya Bulungu ayambela tata Simon Kimbongo Kiangani abotami na famille Kimbongiste topé yepe ya mona papa bimela ndenge bato msusu bandimela tata to ele kaka ndenge nini ngai primordialement nazali originaire ya Bulungu natangi na école primaire oyo ezali awa tozali parmi les plus anciens ya engomba Bulungu na botangi na ngai kati na école oyo na monaki ete lisolo to malako oyo bazali kopesa biso na nzela ya religion na mayetalaki papa Simon Kimbangu comme étant Nzambe Molimo Santu ekotaki ngai pe na ndimelaki yango ngai moko nakotaki na vocation na ngai mutu moko atindaka ngai te pona kota na lingombo oyo. Alors, na famille nanga mobimba, tozaba kimbangis misatu selema. Parmi les 3 kimbangis oyo biso tozali, ngai nde nazali pasteur ba mususu baza baselo nde ngai na pesa meli mukumba ya kozonga lisusu awa na kati ya Bulungu. Malgré betide nga nasalaki awa nazalaki catholique nazalaki kimbangisi te mais mai tozalaki kozwa na religion na classe nde tindaki ngai pona yeba mozindo ya papa Simon Kimbangu tangu nasilisi betide na ngai nake ko continuer na Kinshasa nde sika na monaki ete esengeli na tika nyonso na landa nzela oyo ngai nasepelaki nango na bomwana na ngai pona salela papa Simon Kimbangu Nzambe Molimo Musantu. Matondo mingi na ngambo na bino tokati papa ezalaki boni intégration na bino na kati ya yamba tata Molimo Santu. Merci maman journaliste. Ngai na banaki kusala na parquet. Le na banaki kusala na parquet ezalaki na accident moko esalamaka wa incendie na pasteur Kayimbi Sébastien. Alors procureur atina kingai pona kukakuya kusala enquête. Kusala na sala kinga enquête. Alors batei ngai que landa njila oyo tika masanga tika biloko wana yonso lokola oyo kosalisa enquête na lingomba na biso. Abi merci papa pasteur le nazongaki na mokolo ya yenga nde na yaki kubonde na bondelaki na yiku yoka muto na ngai donc lokola trouble koti ngai nazomi yeba lisusu te nazali wapi ba ya kopesa ngambote na bandi kukita après na moni que non njila ya kulanda yango nazalaki na ngai païen nazalaki mundime catholique te protestant te nazalaki vrai païen nde na kotaki okota na kotaki na bandi kusonga lingomba na bandilaki na kisurveillant alors l'air nazwaki baptême ici l'air papa aye nde alobi te ozali surveillant te ozali na mulongo ya kinganga papa nini papa yangenda kuntima chef spirituel na 1976 voilà nde ayo kuyebisanga yebisi papa pasteur de district taye yetuzola Adolphe lero zoya na Kinshasa yelanga mutu oyo ti kino tokosia kusolola naye yango wana tukendeki Kinshasa papa yaki awa awutaki direction Bandundu ba grand Bandundu ayiko kuma na Zaba aleki Zaba ayiko kota wana Bulungu na 1976 na avril voilà bon lero ayiko kota wana avril. C'est vrai, batu batunda ki makambo izalaki yebele wana kati. Makambo nini batu babane kuluba mutu tubane kuyoka aye bisu bayebisa bango azanzambe bango balobi soka azanzambe to komona mbula ilingaki kubeta atalaki ikolo mbula ibeta kite balobi ya solo azali nzambe. Après to salaki awa 2 jours. Deuxième journée nde atelemaki alobi mena zomona banjete ya kulia wate. Pona ni banjete ezalite. Yango asengaki tukei kuzwa banjete ya mangue 10
abandile kuna na institut kubizana ayebisi pasteur Kayimbi wena yaki osala enquête alobi ukati mabele na ngai bapesaki ngai suka wate mabele na ngai eza musika kuna isika utiaki ndako na yo osalaki mabe bon awa ndenge osalaki ndenge wana okozala wali susu te tozokende nayo na Kinshasa napesaki yo musala ya couture ya kutunga bilamba ya basurveya otosaki te bon asilisi tukeye kozwa banjete abandi kaka wana jeto azokende mutatimule libolo ye moko mei papa chef spirituel Diangenda kuntima akitisi njete te di bangie alongwi kuna na di mangie alors tuye kokuma na mbila oyo izali wana asimbi mbila wana alubi oyo isika batunge residence alubi ndako na ngai ikozalawa na kuya kuzonga na kulala wana ndako na ngai yango oyo tulongwi wana amati ye moko tukomina dispensaire zalaki wana ngar moko bon alubi oyo izali soni bukoko sala kamwa iloko ndenge boite ba musicien balinge ku bwaka yango na mabela alubi te bwaka yango te il faut batonga nano kusonga muninga kuna alors yango wana batikaki tukei ati alunguli sobe isika wana dispensaire izaya kutonga mawana alubi dispensaire ikozala awa tozongi yango tukumaki na ndako ya alubi ngai nazokende Kikwit même papa Simon Kiangani actuel chef spirituel akutikala nano na bino wa biso tukokende na Kikwit yango bakende Kikwit tupezaki yepe maloba atunaki nder wana na vanaki yango na landaki histoire oyo ya mboka oyo bayebisaki ye papa mboka oyo ibandaki na 1960 église kotaki awa na Bulungu le premier pasteur ezalaki Felo papa Felo muta ayaki na Lingomba wana Bulungu awutaki na Lusanga ayiko kuma na Kikanji nde ayiko kuma wa ayiko mona na ba ndeko ba papa Mungala Bernal papa Muzuma papa Matiti Pios yango wana Lingomba ekotaki awa na Bulungu après le premier pasteur oya yaki awa azalaki pasteur azalaki na Kikwit abana kutala Kikwit na Bulungu izali nani izali papa Matungulu nde ayaki mutu ya liboso abana kutala Kikwit na Bulungu organisation l'air ya kosala malamu yango baya kutinda papa Kayimbi Sébastien après Kayimbi Sébastien papa Pasula na sima ya papa Pasula baye kutinda papa papa Makasila après papa Makasila baye kutinda papa Luhuku après papa Luhuku baye kutinda papa na biso mo kazalaki pasteur na Kasongolunda papa Kuhulama après papa Kuhulama baye kutinda papa wana yaki awutaki na Kikwit papa Kahashi après papa Kahashi papa Lubembo Nzunga après papa Lubembo Nzunga nde église banaki kuvule papa yaki kuta papa Pasula alunguliye papa Diangenda kuntima ayaki kuta papa Pasula l'air tozalaki na ndako kuna c'est vrai tozalaki na pasi pona makamitala dispensaire docteur Sonde abanaki kutungisa abengaki ye l'air papa Sonde aye amoni ye alubi nazomona moto ya alubi uzomona moto ndenge ni alubi ngana za mutu lokola yo ndenge uzomona moto ndenge ni mais uzonyokola ngai okotikala lisusu awa te uzozonga avanga na koma Kinshasa yose akei deja esalamaki kaka ndenge wana docteur anazaki konyokola ta papa na ndenge nini abane konyokola sera bini ndenge zo bane ko kangisa ba dispensaire kimbangisi koko salama te soki bafungule dispensaire na papa Kisantu Falanka ya akei akangi dispensaire atindi pe ba soda bakei kubotola biloko bakei nango yango alobaki uzonyokola ngai papa Diangenda kuntima uyebike te wo izali biloko ya église ndenge nini uzonyokola ngai yango wana alobaki alongwaki yango bakitinda ba docteur mosusu sinon mboka papa alobaki akuya kuzonga nde tuzwi centre munene isalaki na Mutendo kuna ava centre wana salama papa Simon Kimbangu Kiangani actuel chef spirituel akendeki ye moko tukendeki na makolo longwa wati na centre
À peu près combien de kilomètres? C'est une affaire de, je pourrais dire que 12 kilomètres à peu près. Bon, à Komikuna, à moni ba flûtiste, à Zui, et loko ya pai pai, à Bongisi angolo ko la flûte, à Baneki kuya bisabango flûte. Ba yekuli isili tozongi na yawa. Après bozongi yawa nde alongwaki awa pona kokende na wapi na Lusanga. Lusanga nde akotaki Kikwite. Voilà, tout le monde wana et pas ya doyen na biso to katisi na ngambo ya papa pasteur de territoire Mbuta na koyoka oyo doyen asili koloba awa boye tozongi tozali koloba na bai o bazali kolanda biso koyoka ba adhésion na bino na poto zonga muke na mwasima ndenge bosili kokotla lingomba ezali pe ndenge moko na bai o bakolanda biso na nzela ya émission oyo moko to mibale bakozanga te kosusula likambo ya tata Kimbangu ekosika bango ekosenga na bango batika mabeba kwa kolanda papa pamba te nzambe na biso zali kobisa biso ete to sito komi na porte ezala te ko toyoka kite lelo yo maman Falon ayeli bino pasteur de territoire ya Bulungu elongo na doyen ya Bulungu pona kolamusa yo na ngai Kimbangiste pe peuple africain ozali kolanda biso à travers émission na biso tolobela maman Mulu tango wana tango tata ko ndenge to komi na porte tango akosala likambo koloba te ke na yoka kite pamba te bambuta bazali ko beta kelelo tozongi na ngambo émission tozali kolobela ezali ya maman Mulu nini oyo papa révérend pasteur de territoire akoyi kopesa bato bazali kolanda biso na tina ya maman Mulu. Oui, merci beaucoup maman journaliste na mayetali maman Mulu. Mama Mwilu azali mama moko ya boboto, mama ya mabota, mama oyo asali ete lingomba oyo ezala kino lelo pamba te na 1921 na le 17 mars date oyo epesemeli baflitiste ezali date oyo nkolo yiso akitaki na nkamba pona koya koyebisa papa Simon Kimbangu nzambe molimo mosantu ete ngonge koki po ye abanda musala na ye nde na masolo na bango tango bazalaki ko diskite po ye azalaki ko boyete mutu mwindu azana matoi te akoyoka te nde mama Mwilu azalaki kolanda ndenge bazalaki ko diskite nde bayokanaki na ye ete le 6 avril esengeli yo obanda musala ngo basilisi masolo mama Mwilu atunaki papa Simon Kimbangu nani wana bozali kosolola na ye ye azongisaki ete nkolo Yesu alingi nini o aye kopesa nga nzela pona banda musala eyo yebisi ye nini ye azongisi ete mutu mwindo akoyoka te na musala wana antuka moyen asala ngo eza te ye alobi te ndima musala ngai na kopesa yo maboko alors elakisaki deja ete mama Mwilu azalaki na volonté mama Mwilu azalaki mwasi moko atondi na bwanya azalaki mwasi moko inspiré azali mwasi moko oyo nzambe atindaki na mokili mpo ete aya ko kuevre pona ko soutenir musala na ye mpe asalaki yango na lolenge oyo nzambe asepelaki ete asalela yango asoutenaki papa Simon Kimbangu malgré bokangami oyo ye akangamaki po akende kokota prison na Lubumbashi mama Mwilu atikalaki na nkamba atikaki lingomba te akontinuaki kosimba lingomba kokuencadre bandimi kutu pour preuve bakarte ya yambo na lingomba oyo ya batei mutu apesaki yango mama Mwilu donc mama Mwilu azali première éducatrice na monde na ngonga wana na 21 bazalaki komona ye lokola mama moko ya pamba boye mais lelo ndenge tozali koloba kombo ya mama Mwilu ndenge panza na mokili mobimba mama ya mabota yende conseillère numéro 1 ya nzambe molimo santo na manso yo ya salaki kati na lingomba yango lingomba lelo ezali lisusu en vie malgré bakangaki papa Simon Kimbangu bazalaki kokutana na ye bazalaki kosolola
azalaki kopesa ye balinde conduite lolenge kani ye akoki kosimba lingomba po likambo yango ekweisama te nde eyaki tina 59 awa papa Diangenda Kuntima chef spirituel ya lingomba numéro 1 ayaki kotika musala pona kuevre na musala oyo tata Molimo Santo nze ndoina ye tokoko loba puisque ye alakaki na 1889 ete akobota malisusu yambala mibale. Alors na yambala mibale na 1918 na 1918 toyaki komona ete mutabota maki ezalaki papa Diangenda. Donc yende abimaki lisusu yambala mibale kati na mokili konfondi na kozanga koyeba bayebaki teke Simon Kimbangu Kolo Liputa ye wana papa Diangenda. Ayaki lisusu kolaka ete basi na bino bango misatu na 51 oya kobota mwana mobali aboti ngai nde na 51 mama Mfumu Mbanza ayaki kobota mwana ya mobali oyo tobengi lelo papa Simon Kimbangu Kiangani nde papa Simon Kimbangu ya mbala misatu Kolo Liputa mokonzi ya bakonzi mokonzi ya bilaka oyo azali ko continue kati na biso na maye papa Diangenda azalaki kote ya biso ete mokolo tata na nga koya mingi bakoki mata babengani bango te. Alors papa Simon Kimbangu Kiangani oyo balakaki na 51 yeyo azali ko sala kati na biso lelo na kondima na biso na mateyo yo biso tozwaki nde ye aye ko kuevre pona ko continuer b'action yo mama Mwilu asalaki kati na lingomba. Bref, mama Mwilu azali mama ya mutuya, mama ya mabota, yende alelela kabiso, bisika nzambe na biso Molimo Santo azali, yende mama ya mabota, oya sunga kabiso, na maso yo tozali nango posa yepa ya tata na biso, yende azali mulobeli numéro 1. Donc, tokoko loba ete lelo lingomba soki ezali na lolenge oyo ye yango ezali pona makasi oyo pe ye atikalaki kosala na absence ya mobali na ye tango akangami na boloko na Lubumbashi. Matondo mingi papa révérend kasi toyoki na bokebi ndenge nini bosle ko betela biso intégration na bino to pe boyambi na bino ndenge nini bokotelaki na kati na lingomba nini obokoyo koyebisa na jeune africain oti lelo oyo à travers émission oyo awa na kati ya bulungu na intérieur ya République démocratique du Congo to signaler bien bazali na nokolala to pe nanu basosoli likambo oyo tata Kimbangu te ya mboite tozonga na ngambo ya papa doyen na banzi mama journaliste na lobaka ngo mingi na ba radio oyo biso tozali na yango awa na bulungu ke ngai nazali ya sikate na bulungu ngai na botami na mboko na kotala mozindo ya parcours na ngai nazalaki nanu kimbangisi te nasalaki makambo ebele oyo esepelesaki nzambe te na tango wana baza kobenga ba petit bandi ngai nazalaki parmi ba bandi ya quartier oyo biso nde tozalaki kosala ba trouble na kati ya quartier oyo. Même na 1976 tango papa Diangenda yaki pour la première fois na bulungu wao baoyo bazalaki kotia mubulu kuna libanda nde ngai nazalaki parmi bango bato yo ye alakaki ete botika babandi wana baya epai na ngai na solola na bango e yaki biso na kati kosolola na papa Diangenda aprometaki biso ete na kati ya babandi oyo misatu bazali ba pasteur na ngai na kati ya ba pasteur yango misatu ngai nazali na kati
oyo na se présentaki comme bandi na époque wana apesi prophétie na ye ete na kati na bango misato bakokoma ba pasteur ngai nazali ko témoigner ke nazalaki na kati ya 3 personnes wana lelo nazali pasteur batindi ngai lisusu pasteur de territoire kaka na meme mboka yango oyo ngai nazalaki kosala mobulu kobeta batu kozokisa batu babiloko ya ndenge wana kobotola batu biloko me lelo na ndimeli ete papa Simon Kimbanga azali nzambe molimo mosantu bazongisi ngai lisusu na mboka oyo ngai nasalaki biloko wana pona ya koteya bandeko na ngai ete nyonso wana tozalaki kosala ezalaki pamba ezali na litomba moko te epai na nzambe esengeli biso banso tolongwa kati na distraction toyebete papa Simon Kimbangu ayaki na mokili oyo pona kobikisa biso loposolo yindo ngonge koki awa ye azali kobenga biso tolanda ye tozala sima na ye tosala maso ye azali kotinda biso totonga Yelusalemi po topambwama na yango ngai pe naza kopesa baninga na ngai lisusu conseil ba oyo bazali koumela pamba na bisika bango bazwami ete baya komimonisa baya kokula bakota nzambe molimo santo aye po azwa biso arekipere biso loposolo yindo ngonge koki batika distraction baya komimonisa pa ya nzambe na bango mpo ete akoka korekipere pe bango ngai nazali kote ya bango nazalaki moko kati na bango lelo naboyi na ngambo nalandi na nga papa Simon Kimbangu nzambe molimo santo po namoni ete vi na ngai ebongi aparti na ye aparti nga na koti na lingoma na ye na tiki nyonso ezalaki pamba naza kosalela oyo ye azali kosenga nde namoni ete nazali sikoyo na équilibre. Alors na maso ye azali kote ya biso biso tokote ya bampakano bayebete likambo na nzambe na esika nyonso yo yango ezalaka mutuya bakolo na yango bazwaka ngo na valeur te esuka nango bakomaka na pasi nkolo Yesu akitaki na mokili na bayuda mingi bandimelaki yete babengaki ye mwana Marie na Joseph. Mais après 385 ans, nde bayaki ko reconnaître ete nkolo Yesu azalaki mwana nzambe. Kutu tilelo ebele bamonaka yango distraction, on dirait nkolo Yesu azalaki na ye mwana ya Marie, bakosaka na bango na ndenge balobaka ete azali na nzela azakoya makolo eza na nzela akomaka te. Me biso toko confirmer bango kete nzambe to mwana na ye nkolo Yesu alakaki ete mikolo ezali koya likolo ekokita elingi koloba nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo bango misato bakokita. D'ailleurs soki tokei na Esaïe to Yesaya 66 verset 1 à 5 nzambe azoloba nini? Lola ezali kiti na ngai mokili ezali etielo na makolo na ngai wapi esika elingi bino kotongela ngai ndako wapi esika na efandelo na ngai ezali mituna oyo ye apoza. Soki lola ezali kiti na ye makolo na ye eza na mokili elingi kolobete aza na biso elongo na kati ya mokili. Tout à fait. Alors nyonso ye azoloba esengeli totosa yango ya lobi totonga Yelusalemi. Yelusalemi tobengi yango nkamba Nouvelle Jérusalem. Ndenge nkolo Yesu alakaki kati na mukanda ya Jean chapitre 14
verset 12 tina 18. Alobi nini? Lokola ngai na ye epai na bino boboyi koyamba ngai. Bobengi ngai mwana ya Marie na Joseph. Bomoni ngai eloko pamba. Boyebe te na kolongola bokonzi na bino. Na kopesa yango na libota mususu. Bango nde bakobotela yango mbuma. Kuna nde esika ngai na koya kobotama ya mbala mibale. Na bonzenga te ete mokili eyeba koyamba ngai. Pe na ko changer kombo. Nkolo Yesu à partir to à travers ya papa Simon Kimbangu akiti na mokili na libota na ye to bengi ye dialungana kiangani elingi kolobete oye lobamaki ekokisami empewe balobaki ete kokita na ye ya mibale ekozala en pleine guerre mondiale soki totali pe na mbotama na ye nkolo Yesu lelo kati na lingomba dialunga na kiangani abotami en pleine guerre mondiale moko te ayebaki ete nkolo Yesu akiti me biso bakimbangi soki toyebi yango po tozali ko vivre esika moko na tata molimo santo azali kopesa biso mayele nyonso oyo biso tozanga mpoto sosola tosalela yango nde nkolo Yesu akitaki na kombo ya dialungana kiangani bango misatu na tango bakiti na Yerusalemi oyo tobengi nkamba Nouvelle Jérusalem mundele moko te oya kenda discuter to afunda na parquet to ateya to alobanini ke batu wana bakimbangisi bakosi nkambe za Nouvelle Jérusalem te. C'est du contraire, mindele baza ko uta ba pays na bango bazo ya mbangu na nkamba pona kozwa mabele ya nkamba pona kozwa mai ya nkamba ekendo kosunga bango na minyoko nyonso baza nango to na bapasi nyonso oyo bango baza nango. Me mutu mwindo oyo azali ya 0 metre na nkamba ti lelo aza na kati ya discussion ti lelo akangami na distraction ti lelo misu na ye eza komona te. Me papa Simon Kimbangu aza kobeta ngonga mikolo nyonso afongoli ba selile par-ci par-là mpo ete toteya bampakanu babongwa na bakoma bandimi baye bandimela na ndenge na bango bayebete eleko oyo biso tozali pe ekeke oyo biso tozali ezali ekeke ya tata molimo santo yango nde papa Simon Kimbangu. Alors eyebani ndenge nini ke papa Simon Kimbangu azali nzambe molimo santo na baye bakenda kotuna na baye bakangami na ba discussion toyebi ete papa Simon Kimbangu abotamaki na 1887 na epoko wana ye abotami abandaki deja miracle ye mwana ya moke aza kotambola na tata na ye na mama na ye atikali na sima bakotala na sima abungi bakoluka bamoni ye te bake komona ye na lubwaku Kimbangu oke komona na kuna ndenge nini na minute mutu amati ngomba te aye kokoma esika bango bazalaki outi wapi abina kendeki kotala bandeko na ngai kuna na lubwaku babwaka bango kuna mikolo ezali koya ngai na kobimisa bango bandeko yango ye azalaki kokende koluka ezali ngai na yo loposolo yindo oyo azali na kati ya kodiskite ti lelo oyo azali na kati ya baduti ti lelo osi lonta mundele asi asosoli ete likambo na nzambe elongwa nango epai ya bajife eya nango epai ya loposolo yindo. Soki totali malamu tolandi kaka Bible oyo mundele amemelaki biso tango bakangaki papa Simon Kimbangu batuni ye yo awo osali lingomba ozana mbango alobaki mbongo na ngai batu na ngai batu na ye biso bandimi na ye. Alors soki totali lisusu na mozindo ya likambo ndenge yango ezaleli okomona te na tango ya Noa nzambe atravaillaki na Noa azalaki
moko oyo azalaki inspiré azalaki koteya likambo na Nzambe na lolenge Nzambe azalaki kotindela ye mpo ete bampakano babongwana bamekaki mpe kondimela ye. Nzambe alakisaki na Noe ete nakonokisa mbula oyo ekobeta mokili mobimba kozinda. Yebisa batu na yo botonga masuwa mpo ete mokolo yango bozinda na mai te. Noa abetaki tango batongaki masuwa. Noa atongaki masuwa ye moko te, batongaki masuwa na batu mosusu, batu ya mbongo. Tango basilisaki kotonga masuwa, mbule yaki nango te, Nzambe anokisaki na ye mbula te. Batu bamoni ondire Noa kosi bango. Umelaki masuwa etikalaka na likole kuna na esobe. Me muto akosi biso pona nini? Bakomisaki masuwa wana lokola toilette na bango. Mutu nyonso alingi kosuba ake na masuwa asubi. Oyo azali koleka ayoki posa ya kaka ake kuna na kati asumbi. Epesaki pasi. Me Noa lelaki epa ya Nzambe. Yawe Nzambe na ngai, kondima ya batu ekufi. Balobi na lekisi bango tangu ya pamba. Balobi ngai na kosi bango. Batie bambongo na bango pona kotonga masuwa, mbula yango ebetaka te. Nazwi soni, Nzambe na ngai kopesa nga soni te. Nasepeli ete bilaka ekokana. Yawe azongiselaki ete komona pasi te kobanga na yo te. Nakotinda maladi kati na mokili. Maladi wana ekotobola bango nzoto, ekobimisa bango makwanza. Kasi kisi oyo ekosilisa yango ezali masuba oyo bango bazalaki kosuba kuna. Ezali baniei oyo bango bazalaki kosumba kuna na kati ya masuwa wana. Noa lobaki esalema bongo ndenge yo lobi. Mpe esalemaki maladi ekotaki. Bakendeki lisusu kolelepa ya Noa. Yebisa Nzambe na yo akata maladi oyo. Akendeki koyebisa Nzambe. Nzambe lobi kaka lolenge na yebisaki yo. Bakamataniei bapakola na nzoto makwanza wane kosila. Nde ayaki ayebisaki bango basalelaki pe lolenge oyo Nzambe lobaki. Mutu nyonso apakolaki ezala masuba ezala nie na nzoto makwanza esilaki. Bayaki na retard bazako yana mai na babrose banie nyonso yo bango basumbaki ti masuwa ezongaki lisusu kitoko. Nde Nzambe ayebisaki Noa ete kamata nyama nyonso mwasi na mobali kotisa na kati ya masuwa. Kamata mwasi na yo kotisa ye na masuwa. Bana na yo bango misatu. Noa botaki bana misatu. Kam, Sem na Jafet. Alors mukolo ezalaki Kam. Ye azalaki mutu mwindo. Nde bakotaki na masuwa. Voilà. Bakangi masuwa. Tindenge mbule bandaki. Mpele ye. Eke kokuta masuwa esike ezalaki. Ekotisi masuwa na mai. Baye bazalaki koyapo afongola bango. Fongola ezalaki lisusu te. Yawe akendeki na fongola. Nde masuwa ekotaki nebale. Na direction ya RDC. Tindenge yango eyaki. Ebele bachaka tembe. RDC oyo wapi. Mais soki otali océan. Kote euta. Eye peti na RDC. Masuwa wane eyaki. Lokola nkolo Yesu apesaki elaka ete na kokende ko bota malisusu ya mbala mibale kuna esika oyo bakobotela ngo mbuma nde mbume ya kobotama epai na biso na Afrique siège spirituel na nkamba Nouvelle Jérusalem. Voilà. Matondo mingi papa. Merci. Tokoselemela nanu wana totiana no pause pambate koyeba kozwa boyebi ya makasi o tatalaki na tina ete aponaki yo moko
kati ya baye oyo bazalaki pamba te mokumbango yango lelo esili komonana ndenge tozali koloba bino baye bozali kolanda biso bozuli baku ya kolanda biso sala geste d'amour kobomba likambo oyo pona yote ko bomba témoignage oyo pona yote ko bomba boyebi oyo pona yote kabola yango bana bandeko bazali nzinga po ete kwa kosunga to pose na ngambo ya papa révérend pasteur du territoire to zongi na doyen zalaki ko betela biso li solo ya papa Simoki Mbango kiangani tango alikisa ki mikolo na ye awa na kati ya bulungu wana to sili kozwa komata pona kolendisa bana nzambe kasi ndenge toyebi ete na bisika nyonso oyo banzambe na biso bakolekaka solo moko to mibali ya boyebi to pe mango ningi to ba témoignage ba miracle e kozanga kate tata Simoki Mbango kiangani tango ya yaki kati na bulungu oyo bosili ko numéré biso na kati na mboka oyo nini susu otambo susu bosana ki koloba na ndenge tozaki kosola boye bana ko baksela biso yango pamba te to komi kokoma na suka ya émission na biso to lobela maman Mwilo. Merci maman journaliste. Papa Simoki Mbango kiangani actuel lera yaki asalaki makamusi tutelemaki na yawa tukeneki na ville poko tala bulungu l'air tukumi na ville izalaki na tata moko ayaki alubi oyo nani bozokene naye nalubi oyo le porte bana kubenga ke Siros mwana papa kiangani ya lubi bon papa na yaki awazongi ya atika kutika kusala nini awa ngaya wanazana pasi sasa kuko bondela ngai nazala pena na nzoto kolongono nalubi na kanisi ndenge olobi soko senge ya zasiri pasa kwa kusala asenga kina ye alobi papa fukama papa wana ngana fukama ndenge ni ata ofukama te nya pas de problème abondela ki pana ye même l'air tu yaki kuzonga ayaki bisi papa muto pesa nge pasi na zoyo kata iloko mususu te wana ezali likambo moko ya salaki bon to leki kuna l'air tu yaki kuzonga wana na kati ya mama moko pe ayaki kusenga papa ngaya wa uzomona libomo soke na le pondo moye kuzala malamu izali talubi bipondo eza biloko ya kulia ulingi na sala yo nini pondi mena yo kubikisa yo asenga ki libondi le pona ye après ayaki kukuta biso na ndako oyo izali wana oyo surveillant président ba surveillant lalaka ayi kuyebisa ye papa na zoyo katali susu iloko mususu te voilà alors izalaki biloko mibale sinon na kumona kutambula ya papa atambulaki akeneki lusanga asalaki pe makambo kuna na lusanga ayebisaki bango mboka oyo izali mboka koko na ngai azalaki poko bomana na papa abani kuluba koko na ngai azalaki awa musala oyo mikole kuya ekozala pa même makambo ekozala wana kati na mboka oyo ndenge nini batu bakia kuwela bandako oyo poke bazwa ke ezali ya biso ezali ya leta mais bakukoka te nzambe akukonfondre bango dikamwana esali nini esalami alors makambo mingi esalamaki na papa na kati ya district ya Kwilu oyo lera kati saki akenaki na mouvement kona biso zalaki lisusu te voilà sinon nakoko yebisa bandeko te balanda mayebiso zolanda tata Simoki Mbango ezama likambo moko ya solo Simoki Mbango azali nzambe mulimo mosantu ya azali nzambe mulimo mosantu parce que mayemanso abanaki koloba ezo salama surtout nanga yibisaki ngai bandeko oyo babandi kotamula ba camarade na yo bare kotamula bango bakotamula bakulinga yo lisusu te parce que ozo sala mayebino bandi kosala na bango te komela masanga kotala koloba makamabe pona bato lokona ko confirmer papa pasteur Pasi Sukisa fondateur bari kutamula na mwana na ngai camarade na ye ngai kutuleri na yiko mona ye na kamwi makamwana alobi papa alobaki bisto yebi yango alobaki babandi wana bayawa ngai na solo na bango batu mususu babane kuyima na kati ya nganga nzambe ndenge nini batu baza batu mabe akoko solo na bango alobi ngai ilifuna solo na bango ler bayaki alobaki pe makamo ya batu misatu ke bakozala banganga nzambe mais ler na yiko mona papa pasteur aye ke nganga nzambe tuyambani na ye na lubi mutu we batumbaki sasa we tubane kusambila moto bon abane ko bwaka mabanga ler papa ye akomi nganga nzambe nzambe azalika ka nzambe voilà arkola lubaki akuzwa mabanga akubali yango ikukoma bato ya solo bundi menanga ikomaki lisusu makasi yango nazo senga baninga ke
tolanda likambo oyo tolanda nzela oyo ezali nzela moko ya malamu tokozwa lobiko na nzela oyo pe tondimake papa Simon Kimbangu kiangani azali nzambe molimo mosantu parce que abaloli libanga oyo ekomi mundimi ya solo même na nzela maya banaki kokenda soki akumi kona basi bazotoka maya apanzi bango ale bapanzani oh mwana papa saka kuna mwana na yo asali mobulu mais lelo akomi kotia ebona confirmation nanga na lobi nzambe azongisi awa poko lobake kende kotia batuke nzambe asali kaka nzambe ngai na komi pasteur na bulungu atindi yo zai mobulu kende kotia batu ya mobulu lokola baza batu mobulu yo zai mobulu komi mutama ya solo kende kotia bango eloko na confirmer que c'est vrai nzambe tata Simon Kimbangu azali nzambe ya solo baninga bazolanda biso bolanda lingomba oyo ya izali ya solo ezali ngomba moko ikotikala mokili mobimba yango nazopesa témoignage wana matondo mingi ndenge kaka bakolobaka ete esika oyo kaka basekelaki yo nde esika wana nzambe ya kopambola yo esika oyo wapi ndenge toki batana biso bawati koloba nde esika wana tata molimo santo azongisi ye mpe kaka wana mpoka kwa koservir des témoignages na baye oyo bazali nano kotia tembe na likambo ya tata nzambe tokomi na suka ya émission na biso comme mot de la fin tokosenga na papa pasteur ayeba na kopesa biso liloba ya suka na mokuse pamba te tozali ndenge tokolobaka ete na kati ya baetando oyo ezali solo bongo ngonga tozalaki na esengo biso bande kona bino ya menga Kimbangu television na koya kosala tourner monene oyo awa na kati ya mboka ya bulungu na masolo oyo biso na bino toyebi ototai kozala na yango nde etiki biso indifférente ya kopanza sango tata molimo santo pamba te zali mokumba oyo to nzima ya kopesa ye maboko nde yango ezalaki bongo solo but ya masolo na biso na kati ya plateau oyo ya menga Kimbangu television tika ete tata nzambe nkolo tata molimo santo apambola bino pona biso totelemeli wana liloba suka na ngambo na bino. Merci mama pona liloba ya suka nazali kopesa nanu matondo mingi na nzambe na ngai papa Simon Kimbangu kiangani na manso ye asalela ngai pe azali ko continuer ko salela ngai et surtout na mukumba munene oyo ye apesi ngai ya kotambwisa bana na ye kati na territoire ya Bulungu nde naza kosenga merci ya mibale apesanga mayele apesanga bwanya apesanga voix autoritaire nasalela ye musala kino suka bandimi bayokela ye pe basalela ye ndenge ye azali kosenga kati na biso ba nzela nyonso yo biso tozali ko créer na nzela ya kolona toko bokola ezwa valeur puisque na tangwa kala soki Joseph akendeki komona na Egypte ezalaki na nzela ya kolona pe kobokola akomaki mokonzi monene kuna nde abikisaki libota na ye elelo pe lisusu ye pe alaki na biso ete likambo yango ekokweya lisusu na etape na biso alors tozala distraite tolona tobokola ye atia biso maboko po likambo yango ekende liboso toza ko remercier lisusu mama mwilu kia wanga mama ya mabota oya sala ete lingomba oyo ezalati lelo na mukumba ya ndimaki ete akopesa papa maboko vraiment akota kati na mitema na biso pe ya bana na ye ya basi balanda lolenge moko ndenge ye asalelaki bakoma bana ya malamu mpe bakontinue kosalela ye musala na makasi po lingomba oyo ekende liboso nde mokili mobimba oyo bazali koyoka biso lingomba ya suka nde yangoyo lingomba ya solo nde yangoyo na tango ikaye akale ezalaki lingomba ya nkolo Yesu baye balandaki nkolo Yesu lelo baza bamvwama bajifu biso pe tolandi papa Simon Kimbangu alaki na biso ete oyo ezalaki na gauche eke na droite oyo ezalaki na droite ezongi na gauche elingi koloba ete mutu mwindu tozongeli esika na biso ya kala
etikali nde biso tolongwa kati na lukuta, tolongwa kati na muyibi, tolongwa kati na bikobo, tolongwa kati na kindoki, tolongwa kati na Yahudi, tolongwa kati na bisalasala. Matoi na biso ekoma ya molimo pona koyoka pe kosalela oyo yaza kosenga kati na biso nde yango ekobikisa biso mokolo asuka. Tote ya mokili bayebete papa Simon Kimbangu Kiangani yende nzambe molimo mosantu oyo bango bazali kozela makolo eza na nzela asi aya azana nkamba Yerusalemi bakende nkamba bakende komona ye kuna nde tosuli tokosenga na ye papa apambola bana bulungu bamipesi na misala na ye ndakisa tozali na tribune oyo totongi etikali kaka finissage tozali na résidence oyo biso totongi boye na ye esengeli aloge wana etikali kaka finissage toza toujours ko continuer awa tosombi déjà biloko misala tozo banda susu misala ya ba dortoir lokola ya yaka na bato ebele bakokolala libanda te nde bakolala na ba dortoir wana. Na yango tosengi ye apesa biso makasi apesa biso ba moyen apesa biso nyonso esengeli po tozwa totonga ndenge mokano esili kopesemela kati na biso. Voilà mama oyo tozalaki nango ya koloba nde yango wana apambola bana bulungu apesa biso kimia apesa biso esengo mokolo yango kombo na biso nyonso bana bulungu eko mama tokota na yelongo matondo mingi ezalaki na biso esengo ya koyeba bino ebele liboso ya betando na bino public nombreux obolokandaka biso bakimbangiste na banoki mbangiste botondani na mokili momba bokobenga katopesi bino merci sekete kimi etata nzambe nkolo spetata molimo santu eko bana kozala na bino ba commentaire ba j'aime na bino ba conseil to pe ba préoccupation ba numéro na biso zali na ba bas de l'écran na bino boluka bobenga biso pona kobakisa moko tomi baye na kati ya tope ko encourager biso bande ko na bino sele ko sala mosala to pesi merci mingi na grande délégation ya association communautaire du développement intégré ACODI en sigle à la tête tozali na président général Yemoko Papa Israël Milwe qui soloki les papa pied gauche mingi baebi bongo surtout la population aux ezali bongo à l'étranger na France notamment nde baebi bongo papa pied gauche wapi tozomi na bulungu na kati ya misala oyo biso na bino toyebi to pesi pembote na papa secrétaire général papa Blaise to pesi mbote na maman directrice des programmes Maman Priska et Longo Pena mon Fallon chargé à communication to sanité les caméramans les plus aptes papa Enoch Maketi ndé saliete ba image oyo comme la bino na kimia nyonso ce que to s'appelle na ngoto benga pour plus de commentaires wana molaya singa na biso ce qui bon kasi to tikali wana te to sala juste brancher na menga makimbango télévision pour to découvrir ba image ya bulungu o ezali koya na sima ya mikolo to kutena mikolo ezali koya botika malam na banda ko na bino pe merci na ba papa na biso merci beaucoup oui. Merci beaucoup.